Bandeko, mbote, mbote bisika nyonso bozali, bozolanda ngai na bandako na bino na cinq continent nyonso. Napesi bino mbote, mbote mingi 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 ewuti epai vraiment ya ndeko na bino oyo bolandaka ntango nyonso na bilili, oyo boyoka, oyo afungolaka bino miso. Ezali ndeko na bino Simon Posho Lobito Nzeta Moselu Kataki Ringundu Kakamia monene. Tembe esili, bajalo bakufi, bafaux compte mpe bakufi, bulu yeke lala lulala, makambo elali. Bandeko, lelo na Yesu tokutana nde tomesana na tokosolola. Naza na lisolo moko ya na koyebisa bino awa. Ezali lisolo moko ekweli biso ka nde tozalaka na tovandaka kana na bamabala, na bafoyer, na banini, ndenge kaka ezalaka yango. Lelo na ye na betela bino lisolo wana, bandeko. Mpona kobanda lisolo wana, bandeko, nayebisaki bino partage mpe te. Bopartage, bato misusu babi bazozwa te. Nazokomprendre yo, soki ozwi, opartagele mpe bandeko mosusu te. Misusu bazozwa, mona yo te, nazoki yango mpo nzete moselu ndenge bopartagelanga ngai, nazofungola bino mpe miso. Eza likelemba te, bino bofungolanga miso, botiaka mpe j'aime wana, esalaka mpe bien. Bandeko bana membre, Esalaka bien. Ngai nazofungola bino miso, bino mpe bofungolanga mpe miso, eza likelemba te. Yango wana nayebi bosala baj'aime na bapartage wana mpe kozala bien na ba m koaimer wana nyonso. Naza na besoin nango. Tala, ngai naofungola bino miso, oyo boyebaki te, boyeba. Bandeko, lelo nazosola bino lisolo oyo etali ndeko na biso moko ya mobali. Azalaki, aza mpe na poto, azalaki awuta ekini, baza awa 4. Nde kaka ezalakaki, atikaki mwasi na Kinshasa. Nde balobaka kaka ya na ye poto, na ye koluka, soki nazwi na bengo. Nde kaka tolakaka te, soki tolingi toya, balakalaka na balakation na balakalaka na baelaka erreur nde tolakaka. Alaki mpe mwasi neti abi yo ndenge nazokende boye, soki nazwi yo, ozalaka patient, soki nazwi ngai na kobengi ndenge mpe kaka ya nde. Mpe mwasi mpe abi yo mpe ezalaka na confiance nango. Mobali mpe, mwasi mpe abi ya mpe na confiance na ngai, na otalela kaka yo. Bandeko, mpe nde kaka mpe masolo yango nde tobetelaka ti mobali mpe aye koya, aye poto awa. Ntango mpe aye poto apampapampampampa, akomi, Nzambe asungi, azwi mwa eloko ya nzoto mpe kaka ndenge wana nde kaka tosalaka masolo na biso awa. Azwi mpe eloko ya nzoto papapapapapa. Ntango azwi eloko ya nzoto wana, mba aye kokangisa mbongo ya liboso, ndenge ezalaka, azwi mwa nini, chambre, studio na ye boye. Nde kaka ezalaka, soki mwasi aye, tokofungola g. Aye kozwa studio na ye wana. Ntango azwi studio, abi te mbongo nakangisi. Ana baleki misato ya basi, ye moko kazalaki garçon unique na famille na bango. Abi te, abingi bandeko na bi, atala mwa songolo paka na boye, nalingi nabengisa ye, tala boye boye, nakangisi mbongo yaya. Mwana mwasi wana, bande basemeki na ye, moto banda kokipe ye, ndeko na bango mobali asombaka te elamba te. Ngabi oh, basemeki meloko basala nango, babi oh, alobi mwana mwasi wana ndenge aza na poto. Bandeko, so babino biloko akendaka kwenda futuka, okondima azangaki eloko ya sika te. Basemeki na nko bango mpe bata chacho chacho rarura, bata jamusket tsamuvuma. Abi bakobanda kosomele basapatu nde baza trois valise, banda kozanga te, chaussure nini. Mwana mwasi wana azangi baargent nini, o plante o nini, azangaki eloko te. Mwana mwasi wana abetaki libaku na zelo, elekeka tswa, akatala linzaka te. Ndenge mpe ezalaka, bazotindela, babi aya lokwa apesa libongo, sala tu kaka obenga ye. Atindi mbongo, asali masolo bo, bameli ye mbongo ya mbala liboso. Aye kosala so ya mbala mibale, bameli ye mbongo ya mbala misato, bameli ye su mbongo. Bandeko babi ayaya, toyebi te yo sikoyo ozozwa position ndenge nini. Abi te, il faut ka mwana mwasi wana ai bazozwa na ye basi, mais atiaki motema mingi na mwasi oyo alakaka ye kuna ye, babandaki na chéri ya classe ya ntango ya basecondaire na baprimaire, ndenge ezalaka kaka. Abi na ye problème eza te. Babi ah, oyo mwasi oyo ablande abi ah, yaya, ngai namoni problème te, ngai nazotia mokanda na ngai, nazozwa mpe vaccin bongo. Yo luka mutu avoyage, mutu oyo komonana na ye, akende nani, asalele makambo. Oh, basemika malamu, bazalaka na bango ya kobanga mosusu, tobanga na biso, basemika malamu baza na bango. Yaya, semeki nini akondima vraiment ke ndenge nayebeli basemeka lelo oyo, lala lulala bulu yeke, akondima nini apesa mokanda, azwa su vaccin? Ah te, Nzambe efa pambola bana wana. Yaya, baza mingi te. Ntango nazokonga basemeki malamu mpe bazalaka na bango, babi o ya timo ya po docteur, bazalaka na bango ko. Mwana mwasi wana azwi mokanda pampapa, apesi ndeko. Sikoyo omoni kaka nde totambolaka tambolaka, akokutana na bakolemi, babi oh, abi ata madame, babi ndenge na bia madame ti sikoyo azwi ete tala kuta o 4e, 3e fois, boye boye boye. Babi o oh, nani kungaku mwasi na ngai ayeki mutu songolo pakala boye, ye moto amemaki. Abi o oh, mais collègue na classe ya bando beta masolo wana papapapapa, aye abi ah, pesa ngai nimero wana. Ntango apesi ye nimero wana, alobi abi pesa ngai nimero na ye. Ntango apesi ye nimero na ye, alobi ah, problème eza te. Abi pesa ngai nimero na ye, azwi nimero na ye, azwi nimero na ye mpe azwi nimero na ye bino, pesanga nimero na ye, naza na besoin nimero na ye mpo nabenga. Azwi mpe nimero wana, azwi yango, abengi moninga na ye wana. Ntango abengi camarade na ye, abi na ye ke yaka, naza na besoin tosolola. Na abi ah, master, ndenge nini ya bando solo masolo makabi yo ndenge na bia na besoin madame aya boye boye. Abi ya problème eza te, mais tokutana wapi? Mobali mpe abi ya mwasi abi ya problème eza te. Mobali abi problème eza te, tokende okutana. Kasi bakei mpe wana ndenge ezalaka kaka ke bakutani, basali bamasolo wana, basali bamasolo. Alobi na bango, abi na ye ke yo lokola totanga na yo, okofuta ndenge moko bandenge baninga nyonso bazofuta te. Abi ah, problème eza te. Bakoma obeta mpe masolo moko, bazoliaka banguba na nzela. Oyebi kaka bamasolo akala te, oyebi fiana oyo tomemaka na nsima classe wana, oyo balinga barevue wana, petit bomona bakoma otongatonga ya bamasolo kaka ya kala nde ya kokangakanga wana, bazwi ya mama na tata, ndenge bando kozala nde bango bakobetabeta mpe masolo na bango wana. Après, mwana mobali wana mpe azwi nini te, abine te, avanga nakende, il faut osomela biso, osomele billet aller retour ndenge tosalaka. Asomele billet, abi mbongo, abi mbongo ya kopesanga ntango na koya. Apesi avance ya moke, abi neke ntango koya tokosisa makambo nyonso, tosala yango. Après, ngai napesi bino mwasi, yo pesi ngai, ozongiseli, osali ngai, openga mbongo, ngai napesi yo mwasi, nde kaka bamakambo ngo ezalaka. Na mbala moko, après moment, mwana mwasi wana mpe abi ah, problème eza te. Mobali mpe alobi problème eza te. Mwasi, bandeko mpe basi, bandeko mpe basi babi ah, tonton, problème eza te. Aye koyebisa bandeko ne, bandeko eh, yaya nani yango te, pe boyebi ye te, nani kole boye boye boye, oh, ya nani boye. Ah, bango ba basepelaki, bayebaki ke lokola batanga na ya na bango classe moko, masolo mpe ba ya nani, eh, akoma kosala makambo wana. Abi ah, likuta ekwei na maboko ya bien, akoya nika na makambo. Abini abi lokwanga mpe nazolinga nakende po parce que bazalaki bayaki 4, soki fio na bakisemi bakomi 5. Abine mpo bakokende nzela Braza bayebu. Abine problème te, bopesanga mpe nimero ne mpo soki nakomi nabenge, nayebise ndenge abanda kozala. Bazwi mpe nimero, babengela miso, babi tala motu moko akoya boye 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 mpo na masolo na yo koyebisa ndenge tobombaka, tokoyebisa te. Abombi yo mpe lisolo na mwana mobali wana. Ye mama aye mpe na Kinshasa, ringon akiti, abengi asongolo pakala, bengo bengabenga bango nyonso, bamiso bakutani kutani na bango. Aye kobenga ye sikoyo, abina bia bui, oh, nana beso tokutana mpo namono deja, nayeba ndenge nini tokosolola na yo, ndenge nini na koprépare terrain, ndenge nini okozala mama. Bandeko, ntango akomona bandeko, mwana mwasi wana aza kitoko te, basakini mpe ata bana mabe na bango, mama mokakoswa boza mpe bozali na kati ya terrain, mama, oh. Basakini baza mpe kitoko ko bamiso moko, mama, mwana mwasi na mpo fingelo bakaka kofinga esama no mobali wana abanda kotia mbongo nde na je ya pamba. Mama, mwana mwasi wana aza elengi lokwa madeso agoma ngalula mipende ya milangi. Mama, okolia ye na nini? Aza mbisa mboto ya moto moko, mama, mbisa mboto oyo bayambelaka bapai, oyo balamba oka na lwila mokie, ezobelaka na molunge hedehede. Mama, mwana mwasi asala kaka boye, ngalula mipende ya milangi oyo aningisi mokili. Mama, mwana mwasi, soko ofingi, elobaka ake omoni mutu mosusu ofingi ye, me ye moko sota ete aza nayebi. Mama, elengi lipa na mateka ekosa te. Mama aleki yango na gu, aleki kutu borne, elengi elengi lelengi. Mwana mwasi wana na mbala moko tindika bando oyebisi o tozala boye. Abi ah, mobali oyo totangana bi abengaka mobali ne yabi, oh, yabi te na misali lokwa bango nyonso nani basemi nanga babengaki yayanga mpe yaya lokwa nayaki mpe nabengaki ya abi mobali nanga vraiment oyo ya bomwana vraiment, ye tokoli na ye mobali nanga bando oyebisi boye. Abi a te, ye motu totanga na ye boye boye. Abi me ngai nayebi yo te, aloba lokwa nayaki mpe mwana moke, mais asa akomaki mpe lubaki, aza lubaki. Aza komaki lubaki ye, me alingaka abimisaka kwa mwana moke, me aza lubaki. Ntango namonaki bafoto, aza lubaki déjà, lubakini. Na mbala moko wana makambo mpe bando kota, bando olakisa ye wana, abine te kozala boye. Mama, sikoyo ekomi ntango ye tindika alobi ne tobanda kokutana trois fois par jour to boye, mpo ya mosusu tokutana na bino mokolo tokokende, nayebisi bino nde bokozala boye boye. Esili nango te, ye mpe azongi, akomi kaka, bakomi obenga mama. Mwana mwasi wana sikoyo akomi likambo moke, akepa atindike wana. Mokwana mobali nabengi na telefone, oza bo te, nakepa. Eza nango likambo kokendekende mikolo nyonso tu kuna te. Eza eloko kaka yo nde bakoyebi soki ndenge okozala, ndenge okolobela na makambo. Ekomi su likambo, est-ce ozokende na nini, na groupe ya bamusicien oyo bakoloba nokata suki, tia teinture, kata kovo, beta bashiti, lata collant sans caleçon, betaka badouble boye. Eza nango eloko ya préparer te, eza kaka eloko babino oyebaka kodéfendre, yeba kolo. Eza nango ozokende na groupe ya bamusicien te oyo okoboma nzoto, oyo ningo banda kokende. Soki mpe balobi no mpo omisala nini, ote nakende kaka taka toto na nabi te, nalobi na ndenge mabe te. Eza nango eloko bokutanaka mingimingi te, ezaka eloko loko ayebisaki yo, ozelaka mokoya kobenga yo, bokende lala lulala bulu yeke. Makambo ebandi. Mwana mobali wana, mama, mwana mobali wana moni elenge eleki mingi, mama bulu vexe, makambo akotisi match mbala moko, ria ya adiendeki mbala moko, akomi alingi mwana mwasi na tindika, alingi moto akoki kozwa, alingi ngulu, ngulu na ye azomema hela lala lulala selo scram, mboka ebebi. Mama, tata mapasa ya kopesanga swiki ko selo, nalembi yango, mboka ebebi. Nanu kuta okomi te, ozosutukela nanu bongo. Soki okomi na okolinga ata mili mibali, nanu kuta okomi na ebandeli kaka, osokomi na niveau boye. Bandeko, love na tindike wana, ngulu na tindike, love kilau lala lulala, oyokama niekese bulu yeke, oyoka toleloso na ndonge. Mwana mwasi na langwe tindike, soki mpe atielaki lititi na monoko, soki atielaki mpe litinzila mbongo, e ngai na bino toyebi te. Akomi kolambikela tindikere bangombe, bangulu, banini ela nano komi tokomosala badépenses boye. Tindikaka ya kotala na ndako, asombela bamama na bango masanga, asomba bango mpe bayebi mama camarade kaka boye te. Camarade ya nani? Nzoka camarade abongoli mai vino, ela lala lulala bulu yeke koti. Mwana mwasi na love na tindikere, bakotinda bambongo we ye kuna na tindikere, bafoto ma oyo yanko wana oyo ekoya eya lala lulala. Mama, mwana mwasi wana mpe nzoka ndenge bazosala bolingo na bango na mwana mwasi wana mpe azwaka zemi te, azwi zemi. Tala ndenge makambo ebebaka. Azwi zemi ya nani? Ya tindike. Ngulu azwi zemi ya tindikere Désiré Mutombo mabele mame. Tala mboka ebebi ti mpe makambo eyaka te. Mobali mpe, Nzambe mpe asungi bango, baye bayambani. Mobali mpe azwi mbongo, atindika bia yango makambo noni. Nzoka bapesani ba itinéraire nyonso, apesi na baadresse tindikaka apesi. Nzoka tindikaka aza na basi, aza na bana 5 awa abala na ye. Mama, okozala complexe na nini yango? Ndeko ya mwasi, okokanisa ta le bienfait mobali wana te. Mama yeni mpe na zemi melangingo, okoki kozwa zemi ta bongo te. Mama, okoki kozala mayele, luba luba, okoki kozala mayele, me sala no mobulu, me kozwa zemi te. Balobaka mingi bongo, bakanga yo te, me kozwa zemi te. Soko ozwi zemi, soki olingaki elenge ngo ya ndenge nekomi, soki ozwa zemi, Oyaki mpo na Dubai, Dubai no moto eyesi yo poto, me sala mayele, okende kozwa zemi mpo na nini? Mwana mama, osungi bandeko oyo akomona yango mabe, aza kaka ndoki. Soki eza ndeko na mobali, okoloba ekosala ndenge makambo mosusu. Bino bana basi balingi bandokolo bino makambo, omona biso ozelaki, okozela lelo oyo eza mpe ya lisolo, eza makambo. Ngai naza te oyo nakendaka kaka kote nyonso mabe eza, tobongisi, eza bongo. Nakendaka kaka kote no kote eza ya mabe, tokobongisa. Jamais mutu kote moko moto ezalaka malamu, kote mosusu eza te. Soki place nyonso eza mabe, tokobongisa. Kota malamu, tobongisi, eza bongo. Epai nanga eza bongo, niekese lala lulala bulu yeke nzeta moselu tembe esili, bajaloux bakufi. Mama, mwana mwasi wana, mama, mobali kaka tali so mwasi. Mama, tala mwasi wana, ngalulami mpe eda milange ayelaki mama vrai bor. Mama, bio ekwei na mboka. Mama, ye moko yebi bio. Mama, bio ndenge wana, Malangwa te, me mbisa mboto oyo vraimen ezongala. Mobali atika ya solo mwasi wango na bakomonela bafoto, me namoni elelo. Aye kozwa récupéré mama mwana mwasi wana, eh! Mama mama ngalula kosa wana aza kodendelaka mobali abi ela nakobika awa, bio ekoleli ye na kati ya mboka. Kanisa oyi bio nguba mobeso eza bio kotokisa, ekomi nguba kotokisa elongwe bio mwasi na sikosiko bio mobima mama, eh, mwana mwasi na ntango aye na ndako, eh, achange makambo nyonso, eh, batangausa komosala mobali wana atieli nzete ya moselu ela lala lulala, atieli nzete ya moselu, aningisi ye oyo ekoya eya mama, atieli batangawisi, akomotieli nzete ya moselu, atieli kumpidi, atie telemisanga, vandisanga, soki omeki okomona oyo nakoya. Mama mobali akomika ria ya oyo ekoya eya, eh, mobali asalaki bo akomi tout droit, tout droit. Mobali achange, mobali akomi na petit, mobali akomi okosa na so omoni baosola baninga moka ete naza presse, madame abengaki ngai, alobaki na ngai boye nakende kosala eloko. Omoni kaka eloko ya kokosakosa, eh? Ozokende kaka presse mpona owelela ntango. Bandeko, mawa, mwana mobali wana azoboma nde nzoto, eh. Babengi mpe bacamarade batala, eh, biso bacamarade nde tokasungisa, eh, maso obimisi vrai bord, eh, au vrai bord vraiment. Akomona moso mosuku bakosala bango mpe apia atelemisi bango vraiment, eh, ria ya bitambola tambola bimo. Mama alati mwa liputa, oyebi liputa ezalaka lokola ndenge ekweya ya kolemba, ondinga alingi osukola ko aye abosani eloko moko, abima liba. Mama azolembisela bango, mama babibali mingi kuna bakomika ria ya bosakanaka lala lulala tembe esili. Mama mwana mwasi na bandi, eh, ayambi bacamarade mobali ne, eh, azonini boye koyamba, azosala bango banini mobili moko aboyebi ndenge mama kolamba. Mwana mwasi na kota kolamba me babenda banda kobanga kotia mungu, ayaki nde na raison mama na bamungu bango loko balambaka bamungu ya bambuma, abakotia ndenge bamungu abakotia mungu aka ete mobali nango ye moko tia mungu mpona azokima nde mama alekisa mungu lala lulala. Papi Ngoma, journaliste ya solo oyo akoboya etali yo nde mama mboka ebebi. Mwana mwasi wana komika kolamba, eh, basemikili mpe, eh, mama ye osangise ya makambo nde biso ka basemiki toyaka songisi ya machante, eh, semiki botika boye ote bavandi buke boyo, abandi zemi, nzoka zemi ese ekolaki, abandi zemi wa oyo naa na zemi bane pabi ya problème te. Bayebisi bamasi, eh, madame likolo il faut nazala mwa mayele parce que zemi mama mwana mobala bato akomi boyi likolo ya zemi. Mama bandeko, zemi na zemi eza na lika mama, zemi ya mwana mwasi elikaki caleçon te, elingi soutien te, ela lala lulala mama banda na botama zemi eboya soutien, eboya caleçon, ela, eh, oyo gu na gu mama, soki kaka elati caleçon nzoto nyonso ekomi mokusa, alata soutien oyo azomona mabe eloko elingi ekweya, ela lala lulala. Patricia Longomba besangi mboka ekufi. Mama mwana mwasi wana kaka mobali akomi boyi, mama asala keke motema mobali akei, mobali akomi boyi na zemi na ye te. Mwana mama ozonyokola na biso ndeko, nzoka zemi ya tindikaka ye kokotela biso na ndako, tindikaka alia biso na mbongo, alia biso na nzoto, tala perte biso tozwi, atie lisusu zemi na kati. Yaya, biso tobénéficie te, perte kaka tolobaka eloko biso tobénéficie tike kaka yaki nango nyonso endike toyelaki ye mwasi, biso tozwi perte ya monene koleka ye bénéfice. Mobali bato akomi boyi likolo ya zemi ya mutu mosusu. Mama na ngai, ti sikoyo ntango aye kokóma bien wana, mwasi ko akomi mwa ça va, zemi bando nini kopusana mwa mokebo, ayebisi basibenge babi lokwa biso mongo etungisi ekomi mwa bien, topesa mokanda oluka ndenge obanda kosala ya problème eza nango te. Baye koluka bien ye bolukelanga misala nyonso, yoka tokotiela otala batima, yoka ya bien nakendanga batima eza nango mpe babi yo yebi batima wana okoka te, batie kaka na balukeli place ya baménage ya liboso, bamekaki femme de chambre asalaki yango vraiment te, batindi ye na ménage, aki mpe na ménage wana komosa, nzoka soki azokende ménage wana akende batindi cœur. Bandeko, le cœur de l'homme nayebi ya mobali ngabi mosusu, yo ozalaki discernement. Nzambe azolakisa, ozomona bambongo ezokende, ozangaki di. Soki ozalaki na discernement, mbele nyonso ekomaki te. Eteya bino. Eloko mosusu soki ezosimba te, tuna Nzambe. Kokende nanu bulu yeke boye te. Basi bazalaki nango mpe ebele. Eloko mosusu mpe soki ozosimba te, Nzambe azolakisa basi ndenge oyebi. Soka basi nyonso akala tobalana na bango, miso mpe ezalaki nango kaka moto aleka na passage wana mpo akende. Nyonso babalana na bango te. Mosusu ezalaki kaka mwana mpe tofa. Soki bobalani, grâce à Dieu. Soki bobalani te, eza yango tsatsu tsatsu, kotikala tsatsu, hein? Sikoyo ngai nayebi mpe eloko oyo yo omonaki ya sika wana te, hein? Eloko ezosimba te, abia ya kozonga abi eloko ezosimba te. Il faut kozala mayele, bana mamba. Soki omoni ozosala eloko na momo oyo, il faut kotuna Nzambe, kotunaka, kosalaka na mosuni te. Eloko soki ezosimba yo te, mwana mama, zala posé, kitisela, tuna Nzambe, fukama, tuna, ozwa réponse. Kotunaka mutu nyonso te. Mutu nyonso azalaka na solution, ape kaka na makambo. Bandeko, mwana mobali wana mobwasa komosala soki ake akende pa sikoyo bacousine mpe bamonaki mona soki bango ye mpe asala na ménage place ya yaka wana, omona mpe amoni bapesela bango mbote, ayebi ne te ke ayeli makambo ne. Mama, yo okende kotuna mutu bongo, yo futelaki mutu tike ngalula mosusu mpe mipende milangi, mipende mosusu mpe esala yango ya milangi mpe ya nini oyo ya effervescent ya mike wana ya mirinda, parce que soki ozalaki ngalula mipende ya milangi oyo ya solo ya minene, mbele okomi na buzoba. Bangalula mosusu mpe baza mipende ya mike wana oyo ya barégler wana, milanga mike oyo ezalaki bulu yeke lala lulala, oyo ya kotia bato vertige na kati ya libota boye, eh? Makambo mwaye kutu bato baloba kutu eza ata te. Jipe bwaka mwana ya Suzana, yoka makambo ndenge mboka ebandi obeba. Suka mama nanga, makambo ebandi, makambo akomosala wana. Bandeko, mama nanga, mokomiso te, nozoka bien te, monakende mosala eza te, naoki lokola mpe na rendez-vous pa docteur, nakende kaka. Mama, nakokende. Mobali na bia problème te, kende kasi oyebisanga ndenge. Mama, nakokende, nakokende kuna, contraction esami, nakobota mbala moko. Lala lulala, bulu yeke Elize Mboma, mboka ekufi. Oh, babengi mpe mobali o mwasi na boti mobali, oh, aboti ya bia lokola zemi mpe banda kotungisa ye mingi. Tika lokola mpe seke eza bongo, mobali bakende na hôpital kuna ti pa ake mpe nde ezalaka ya présente pa balakisi babi yo te, mwasi no ye mwana ye aye pa solo abi: "Ah docteur, sikoyo ndenge aboti boye, boforceki mpo mwana bima mpo zemi etunga." Abi te: "O zemi ezalaki en terme." Oh, en terme yango su nde zemi ezalaki ya 9 mois. Hela lala lulala, tekele bumba, ozala makambo lukanga, mboka ekufi. Yeah. Mobala nabi: "Ah bon?" Asali lokola, asali kaka lokola mwa semblant, akotuna mwasi na bi: "Yo ndenge nini?" "Ngai natuni docteur, docteur abi zemi ozalaki en terme." "Bongo zemi en terme, kasi zemi elakisiki ekokaki nango na boti nanga." "Oh, banda mokolo nini?" "Ngai nopa même 9 mois, mono il faut azala prématuré te." Abi na bio moni ndenge eza awa, nabokoloba mingi parce que nakotia yo mbeli na mitie na mibomi bino nyonso, ngai mpe na mibomi iso. Luka solution ndenge oza awa. Nalobi no kaka ke luka solution, loba réponse malamu, mpona soki omeki nakoboma moto anga. Nakei, asimi nzela, azobima boye, akutani na baleki ne mpe mpo abengai baleki ne, semeki na bino. Bango bika basemeki mwana ya na bango kobota liboso lubake, azalaki akomaki lubake mwasi. Siko lubaki mwasi aza lubakini, ngai na pesi aza lubaki, aza alekaki, azokende ba 40 ans. Lubakini akoti na kati ya terrain wana, aza kokolo déjà lubakini na bango. Basemekeli mpe bakoti wana ndenge nini semeki ya basawe ndenge ezalaka te. Batuni docteur: "Ah docteur, te, mobali bauti oyo awa te, aboti oyo, aboti normal." Abi aboti nde normal, zemi ezalaki yango ya terme, zemi ezalaki nango ya 9 mois. Zemi yango ya 9 mois so ya ndenge nini? Bango bakomi babi: "Ah, est ce que docteur azoloba likambo? Docteur, o 9 mois nde aprématuré oti, mwana azali 9 mois, kilo ya bien." Ya esilisi bango mayele. Okotuna nani? Okoyebisa nani? Nani akoloba na yo? Aleti akulu, mboka eyindi mbala moko. Basemeki babi te: "Eh, semeki na biso, lobela biso." Nalobi 9 mongo, est ce que yayango akende kobota na Kinshasa, akomaki azwaki yo mari de nuit, oto akomaki ndoki, atiki zeni ayawa? Mama, oh. Nga alobi te, ezalaka mpe ndenge wana te. Basantu kutu oyo mpe bamama Maria avant babota Yesu basalaki ba 9 mois. Yo sikoyo toloba yo olekaki, yo oleki sikoyo basantu wana, ni oleki bango na kisantu. Oh, na basantu kutu bakokisi 9, yo kutu oza kutu na serki mosantu, okokisa 9, obota likolo ya 9 mois. Zoba no kaka to yuma na bio kaka okende kolekela bato l'esprit, oza mwana malamu te. Abi yaya, tosili mayele. Semeki, lobela biso makambo nini ngoboma ya na biso bonge. Zemi ya oyebike mwana mwasi ya na bokoloba eloko te, zemi eza kaka ya mais zemi ya biso kokoma 9 mois te. Basantu mpe babotaki na 9 mois. Basantu nyonso totanga na bango, totanga wana babota, babotaki kaka na bazemi ba 9 mois, hein? Bongo yo sikoyo oleki basantu yango na kondima yango nini oboti na 6 mois, oza likolo basantu nyonso na nini yango? Boniko kolekela bato yango mpe bandoko kokoya kolamba te, okomisi mobala bato boyi likolo ya zemi. Mama, bandeko, makambo ebandi simba simba oteya botikana mpo abenga bango yaya. Nayebi nyonso, naseki, nayebi erreur ngai, nayebi eloko na kolobela mobali na ngai te. Bopesi, bolimbisa ngai yaya, nde tosolola kaka. Eyebi eloko abandi olela nini, ozemi ya tindikere. Bandeko, sikoyo ezala ndeko na mobali, eh? Tala, ezala sikoyo nde bino bandeko mosusu ya basi bokomaka kopusana pembe. Ezala ndeko na yo na basi mosusu bolinga botikana na la bionda wana, okokala mwasi wana hôpital. Abi yaya, po tozobima, tozolela. Abi tobima kaka, tokutani na tindika. Abi yaya, modèle na mate ansoka azobota yo mpo oyebi ke apesaki nzoka batindikere na baprogramme nyonso nakoma. Abi yaya, modèle nasimbaka tindikere wana. Abi yaya, na mat na tika sango na hôpital, bakangaka, bakendanga na commissariat ntina nalali, babimisi nga lobi. Abi na kata tindike nga bifalo kati ta monoko, atika lokola siffle. Bakanisaka soko wana batuna osalaka accident, akosaka bato. Abi yaya, suka ngabi bifale ngabi ezalaki nde faute na bino, bozalaki préparé te. Abi ya, tokoza préparé ndenge nini yaya? Ngabi eloko mosusu bokomona ezosimba te, boza mpe balingi bokopesa mpe ya na bino conseil. Mama, to ya mortalité, to ya célibat eleki, to ya mortalité nango bacélibataire bakomi ebele mpona babuzoba boye. To ya célibat eleki to ya mortalité. Malamu kutu corona ke ozala ta okende kokweyaka na makambo ya boye. Ngabi bino kutu botikaki lokola bakolingaki kosala na nini oyo na batima, lokola zemongo bakolinga caleçon na soutien te, botiki eta kuna asala nani yobi kuna, akweya te na Dubai bio, Dubai yango epanzala kuna, biso no tozwa perte. Babi ya poso yonga. Ngabi ngai kutu zemi yango ya zemi monani te. Zemi mosusu ezalaka na mabele, omona mabele miso ye minene, mosusu aza moto alibwa. Babi ya poso, bakoluko yo. Ngabi eza bongo, baleki na ngai. Ngabi zemi, ngabi zemi mosusu omona soki ebimi mabele minene, ebimi mabele ye minene. Zemi mosusu omona kaka soki ebimi mabele minene, boseki omona kaka après soki ebimi kaka mokebo, zemi ekomeli. Abi ya poso, ngabi nga wana docteur, ngabi nga wana engunduka epanza. Yo bakolamusa, ngabi nalamuka mpe yaya, makambo ebandi ya papapapapapapa. Ndenge nazobisa bino, mwana mwasi wana bazwa ye, bakenda na ye na baassistance sociale, bapesa ye biloko. Mwana mobali ana apesa ye biloko tout. Abia poso, docteur, natikaka makambo na Nzambe, natunaka mwana wana te. Mwana nga bota mwana mobali, atunaka ye te eloko te, nyonso tu atika. Ngabi natikala, bapesa ye biloko nyonso. Mama, yoka se bapesa na moteya malamu. Est ce que tindike wana koboya mwasi mpo na yo okovanda mpa baassistance sociale, okomi ka bululu yo ete bululu bululu, ngalola mipende ya milangi ya buzoba oyo yoka ya baPepsi ya ntanga kala wana, ya baMirinda ya mike nango, yango wana bangalola buzoba, Yango wana ete ya bino mama, omoni libala, moto akoso te. Libala nyonso eza na baproblème, koyokana kaka. Yo mpe soki ozwi chance, ozwi mobali, mwasi no to bobalani to babengisi, mama, koyeba kaka kosolola. Moto wana te, moto mama basali yo trois fois, vraiment ozoya te. Semeka azwi so mokanda, atieli yo, ata reconnaissant te. Ah, mwana, est ce que mwana mobali wana vraiment na baoyo akozwa nsima bakofuta mpaku wana te? Yango nomona ye mosu okufi, mwasi okufi, balati yo volo, ndenge obala nzoko oyo kobala na kati ya liwa. Tika te, ezalaka bongo. Oh, bandeko, na suki wana lelo. Bozala malamu, butu malamu, ciao.